Abonnez-vous sur Congo Info TV, c'est l'église au milieu du village. Aussi, ma vie de loin. Hein? Je me suis dit, est-ce que tu as fait temps na makaya, bufana na makaya ko expliquer. Petit nanga yo liboto, enani liboto tenani ki peka peka. Ki peka peka ki mwana na donc na ba mwana nga kutele Congo ya mboka na biso meto lingi mboka na biso te to lingani pété biso ba congolais. Vous comprenez? Mkoto ko longo la kaka makambo na kanisi na bambelio. Na kanisi o te o mona dongo oh. Poison ba ko tia poison par rapport à quoi? Ba ko sala yo nini yo comédien ozanu politicien te. Ba saloni. Pas makaya ngena tuna ba artiste comédien. Est-ce que bolingo pendeza la peneso? Ba mo ko bien nga pe kutu do grand-père bozi ana donc j'ai bozi na bango théâtre c'est moi ngaka. To bat bekenda kinga kati ko zo ba enveloppe yo zala ka. Enveloppe eza okanga mabo. Yo fungoli bomoni mbongo na yo. Oche na poche. Le poison siko ya nini? Quand on a si ma bateau bazana na posa ba koma neti yo ba obana posa balanda lokolo no un jour ba kumbe ko papa makaya conseil nini ko pesa ba nzela nini ba convier meta yaki na monda ngonga dana ko mizalele ngane na teyi en tout cas Vietnam pas bunga na te ala na ngola na bise tala mambo kindiki boy bidi na di boto asala pa na ngama sala groupe ne ya bana mike ki peka terre na e metanga te na tala o ezala ka boye petit la chat discipline abato bazali meko na bango babengi ozui sudiata ni boyebi sudiata te bo mulika sudiata mbala moka bimi. Story yango nde bulanda beaucoup découvrir story avec Didier Nzita donc kenda na bango kaka boy oyo basa ku continuer ile magulo kuta bakupa musu bakupa. Bonjour, bonsoir, fidèles internautes. Vous comprenez directement quand je dis bonjour, bonsoir, et dépendant de Ernini Bino Bolanda Kabiso. Et bienvenue dans votre chaîne Si Info TV. Il y a Boss Didier Nzita. Dans Bambote Belé, place aux allées, l'ongona libota, n'a pas sur Bambote Belé. Donc, abonnez à Si Info TV. Donc, Babi Si Info TV n'est ma cam. Je suis là, votre humble servante Christivie Lumtadi, la diamant noir. Donc, quand elle a mis ça, c'est la bino moussala. Donc, moussala, il est tellement kitoko le to kitine espace j'espère que bon monde bien donc cameraman nga ko benda ngotema makasi bon monde ndeza bien babi mingi bana poto flat hotel les assez moko flat hotel MP chez Box Junior ko simotema ya mama Lina Beauté. Donc flat hotel les assez moko donc toi na biso musika te bana poto toi musika te donc ba séjour na bino pour les bien fo yaka ah toi na veni Makanza numéro 10 bis quartier Kimba on commune ya Kalamu chez Boss Junior ko simotema ya mama Lina Beauté. Donc so bona pour ça bo benga numéro za ya poto mais so bo bengi donc boza mu bimba mambo za bien mingi de bana poto donc ba séjour pour les bien fo bo be boza ka ah donc mona ba séjour et les caneti kaka na poto do bana poto Angola Afrique mobimba donc Océanie États-Unis mobimba donc ah babi masolo e carré donc mona ra on ka place bozala ande boza donc poto ekitina kati ya kin quoi donc plus de pour na ba précision et belé bo benga biso na plus 33 60 53 84 625 plus 33 60 54 84 325. Abonnez à Si Info TV Kande Bolingaka. Aujourd'hui, je ne suis pas seule, Nazana invité dans donc Boyebi est tellement bien un grand artiste en Mbo Canabiso à Pelissa à Sala Makambu ya bien donc Nazana Makaya donc na yende pendant ko beta masolo ya théâtre
théâtre na biso est-ce que zo garder toujours ba valeur nango théâtre etengami donc na makaya nde penda to lobela ngo to lobela vraiment ndenge senge to lobela donc sans plus tarder donc nous saluer invité nanga pour to banda kaka masolo ndenge zalaka ndenge bolingaka quoi la question na mino pe ezali to retourna po botuna ki mingi Flotte Hotel ezali c'est moko Flotte Hotel ezali c'est moko HP chez Boss Junior Kosimotema ya mama Lina Beauté donc babi to na biso musika te na makanza di bisco à quartier Kimbangu commune à Kalamu donc boya bozala vraiment décidé sans plus tarder non c'est na caméraman nanga fond la caméra comme ça na saluer invité nanga président Makaya bonjour mama boni santé bien na yo yangeza koleka boni noko eza koleka mais tu koyoka ke mikolo papa Makaya santé déranger ki au moins santé déranger na bona ke lega na TV la yo siko na ebiso ko na téléphone na sola ngalinga te batwa memanga basangwa mabe santé ndenge ya na mutu fa bela mais naza bien mais oza bien papa Makaya to meka un peu kobeta lisolo ya théâtre na biso évolution na ngo ezande nini banda e banda kino lelo évolution théâtre ça va ou bien côté théâtre bandela nga pe na zalate nga pe na kutango donc banda yo kota mambo théâtre ti siko misala ezoke nango ndenge mokili ezolingi ekendela nga ntango nakomaki na monde ya théâtre nakutaka mpe bato oyo bayaki liboso na nga totravaille na bango ezalaki na temps mosusu mais na temps oyo vraiment théâtre eza vraiment kokenda ndenge ya bato fo ozalaka na lox oka na lox fo ozalaka na lox fo ozala mpe pembe na awa mbebu fo etela yo mwa ozolati pantalon ezokita yo na mwa babodi théâtre ndo ekendela nde na mikolo élection eza bien to malamu bo comprendre ne comprends pas, tu ne comprends pas. Le théâtre c'est à Kobeba. Le théâtre comme il faut que mutu mo azala ya pembe des messages koleka. Et puis mutu fa lo baka so ba chao. Tu comprends? Donc go bino atake ba grand ya théâtre bo banda théâtre moi kala. Donc comment na théâtre ndenge ezokendele boye. Bomona ngo donc bomona ngo to bongisango ka to bongisango mingi baleki baye vraiment baye problème sa musala. Donc ko copier. Bazo ba formation ya mabe bango bayebi kaka donc faut za l'artiste faut to boalito yi faut za na lox faut comité lisa makasi non artiste aza mutozo zo message mo memela bato zo te ya bato na sens wana quoi ezala moto ko to boalito yi et bien ate pe yo zano aina idée na ngote po babiso kaka o biendo za bwana beauté wa vrai joie faut ya to no sala zo théâtre yo po yi ni amsana ote oza vrai joie ndekuza vraiment bien ndoza so na théâtre usala o bien idéologie le tango ya okembo ya onyoko la bato tout pamba le bozala na président moko ya bien beaucoup tani na yemba mo bando diriger te loko lingi loko ekindila ka boke so muso azane fan na yo obi azuyo mbala mo so za mwana mwasi abandi da ko beta biloko GP baby mutake kani yango mona batebele ba comédien ebele ba comédien mususu so ka tourner aye banete caméra na position oyo so ba filmer mwana ya telemi cameraman fa kata banda pour éviter que ba na mundo groupe do discipline vraiment ezate na monde en vraiment donc musale be mais toujours forcer kaka ko pesa ba conseil ba mwana mabe ba moni mabe ni tu en tant que président vous a rappelé na critère pour na recrutement ya ba acteur na ba oui ezanga te na so na move na foza la mutu moko za na bagage so ko za na 20 ans pas ngo okota te. Tu comprends? Faut aller coller 20 ans. Et puis ce qu'il y a, photo landela, tout ça la banqueteur na kata groupe MM, la groupe langa. Faut pas que tu na quartier la bino. Ba yebela yo vivre à comment moi ça n'a pas polio de mon bala. Tato monde kaka te ama voir mon boto c'est ça ko changer. Na mama so tato betaka ba masolo boto betaka masolo to vivre. C'est tout monde
to commis les lettres c'est qu'a commis les lettres ba remercier ba zong c'est beau to remercier de na groupe la biso mais kendo luka groupe na yo mosusu pana nga bana sala bona ndenge balakisa nga ba théâtre na ba groupe nga lika ba mikolo. Papa Makaya, théâtre, liboso zaka théâtre, papa na maman na bana bofani na salon, bozo ta théâtre. Siko théâtre comme novela, donc comme ba série sans tabou. Papa na maman ba ko ta la théâtre té. On dirait la bino pe ba grand mambo, bo koti na bino susu na rythme ya bana mikie, o le bino bolaksa ba ngonzela. Kasi yango na utolo bano siko. Na utolo bango yo moso zongi siko na mamango. Ke théâtre za ko beba. Parce que bisiko bino ba grand faible la ça bango te ba sala boete ça là déjà au moins date au théâtre moko moni ba ndi ba sala bongo moni papa Makaya na tableau wana tellement mndingi ki ne so mona tenga le bi Papa Makaya te mais ko oza grand yo moko te ba grand bazali ebele ba grand na pe musuba ina ba bactère te vous comprenez ba grand ba bactère te tam so za camarade ya Makaya tam so camarade bi ya Tito batambola nzela moko Tito azo jouer ya pianga boro le pe va pesa table moko fanda na nano yo zwaka lokwa mutu moko yaka pesa nino bien pesa enveloppe et ça les pe lingi bato to mona ki ba ko mpe bactère ba grand bango na ndesu ba bisi musala ba sala ba groupe la bango ba super ba petit musote yo za la kitoko yo ba grand ga bango na bango ba bisi musala ba grand ka bango na ba bisi musala fidèle internaute ba abonné à Info TV comprenez que tu allez bon na Papa Makaya. Donc je vois comme ça Marie va on à Paris donc nasir que zo landa tellement ma casse Aris full boss na nyangara donc yo pendo landa ka émission onde makambo je vois comme ça mon DG Jonathan Balenda donc coup de chapeau ba mbote na ebele place aux ali mon DG je te sali DG à Flat Hotel Les Étoiles na nyangara Papa Makaya théâtre tozo ngana moi sima théâtre l'idole na on théâtre na pesa au posa ya makambo na habité sonal ba mabe Bosco sinalobi mabe Bosco sinalobi mabe Bosco Junior HP yonde makambo donc yoka makambo mwana otunanga na be opika mwana so zala ba 23 heures à moi na soko le kango wa moi te amutu photo beta bale te na moi no yo aji na kambo no lo aji na première na moi na mamani donc idole nanga vraiment tinga na bandaka théâtre na ndako boulé wana na bandité boya mais na ba quartier ningi zalaka ko seksa ba groupe quartier donc Kokodia Nzombo wana lo belango na ba Michel Bele Kokodia Nzombo vraiment Kokodia Nzombo ata so ba masala ba José Moulé Miguel Paka ba misala ngai ba Mike Mankenda donc ba yebi biloko la kundo donc bango nde ba yebi vraiment que ba kundo ba bité muto mamba lo beza solo potanga sala théâtre na selemba ba ba bazalate ba dosulu abenga atala wa ko ka selo te po selemba likolo ngune zakanga na se bumbu ya papa koba vous comprenez idéologie donc vient na ngawana nani Kokodia Nzombo quand tu le théâtre baby yo en tant que grand ya théâtre si ceux qui par exemple ba peso responsabilité wana yako comment dirais-je so par exemple ba au ministre ya art et culture ya mboka na biso yo ko sa nini pona ko promouvoir théâtre nini yo mona keza mabefo longola nini ya malamu fo o ba sanga ministère wana ngala bando sala nga politicien et comment faut un politicien pour travailler dans mon cas mutuna par exemple so non so par exemple tu as président ya ba comédien nyonso bon nesinga batu ba groupe ezala sou rôle non ya président ya ba comédien ezala non rôle ba président rôle ya président Papa Masumu ezala rôle ba président net Papa Masumu wana rôle na ezali po ezala nango pété yende afanda atali bo ndenge ni monde munene boye bakozala na président et puis bako yebate ko bongisa avenir na bango be bako kumbela masolo koma yango mon Masumu de Brinde asalaka association wana en TPC
ti asala ngo bongo babunda bakozwa yo ya kufanda wa ngana ko te tala net ba vie masungu ba chaka visa bia te na ta osala ba mamona te po ngamo pe na mamona ngebele na zo sala rôle ya président aza pona ko 5 sabat fo bazala ini to zala lokola ba musicien te ya ko boudane butazu problème mais biso to za ba comédien to ba artiste comédien to za ba to photo laksaka bolingo na biso musala biso po kini liboso photo sala ndenge nini omoni awa photo kende boyo to sali to luka be fort po to mata likolo omo ate kala omona boyo omona comédien mo boyo ali ranja bato ya mawe mais siko mo comédien boyo oh bato ko mo kozwa mbongo aleki na kamia bo asomba lupango yote pourquoi po président moko azali mutu moko songolo pakala azali azol ba foko zala boye na muke zozo okotonga ndaku okosala ba faire okobala donc ça pourquoi ba bengaka ba artiste comédien bazala ba mandia te balobaka ba artiste nyosu ba mandia mais ezaki ba mandi sitaka pe pa mutu te ezala nde mo balobaka bongo. Il y a même ba musicien yo ba musicien ba mandia ba chroniqueur pe ba benga bino ba mandia ezala ka kombo et puis na libanda mboka ba lubango te bato ba lubango ka mingi ba congolais biso ka ba congolais mandia bato yo vraiment vous comprenez mais tal ba bonga ba nete ke zenji pas gars à part théâtre ça ça la bien vie dans les accords non na minute nga musala nga 16 aka théâtre mais nazala ba métier nga mususu na atelier na mambo belé on a yokolaki pe commerçant pe ya gayara el sécurité donc na minute donc boulot na nga ngona ka so mutu mo zo bebisa musala théâtre obina nzela mutu mo ka bina mutu yo a comédien nga fola zongisa po de bigeza métier nga yo mutu ala na communauté mo ebisi yo za comédien nga pe fola zongite te loba na yeke aza aventurier aza comédien te pour comédien na aventurier ezelo morote comprends neti nga omoke pona la kisoki ya musala nanga mwana 16 à 18 ans ya osala pa nanga na olinga te fo ya mukolo ozala maturité tututu tana expliquer makambo ezala ka boye oya ka bozo comprendre la idée ozo sala ngona biso pe soko monike nini te tika po ekoki na wote comprendre patron na bino nani ntinga nani didenzita so botuna oyebiso oke makaya za ndenge nini na nanga kanda te me na mamu nanga fo tout droit quoi tout droit papa makaya babi ba groupe ya théâtre et comme lokola ba bureau donc mutu avaya ko surtout biso ba jeune fille toza tellement ba victime ya ba harcèlement wana mutu avaya ko ta na groupe ya papa makaya par exemple surtout aza moi si aza moi bien faut kaka abima na papa makaya pona azwa place soit pour ko ta na groupe pour ani bongo za lokuta izala raté na théâtre yo no yoka mutu bango nde bana nde bayela ka ba leader to solo déjà la grande Gérard Tupac Mianda to solo lango déjà je me suis fanda pa to ande bisanga bité abia te ya na monango neti petit moko azukana juro ke ne pas pe sobe vraiment fa bando beta ne sobe ngapi yo solo ngapi ngapi na monango ti ngamo pe na monango mais ta beaucoup mozala na ko mo te ngapi vision ngeza kana bando na yeba to no beta oye no musalate moi était la lukeli ka ba problème ba mo pa ba chef no peut-être ba bo finae fini vous comprenez mutu mususu ana ne sengo ka ibaka ba biaka ye abimaka na Tupac Mianda abimaka na José Nzita el panona Nzita Didier Nzita eza ndengo la bana onde bazo ya donc bazana bité soki ilo nyango peut sala ba neti nga vraiment zo wela ka ko ya pembe nanga mona opeso ba infection pambo kufa comprenez tout ça pour on a papa makaya DJ Tot ya bambaya na Afrique du Sud na bikoza mobimozo landa tellement makasi je vois comme ça Jersey les padres na makanza wana na sosa ozali mobimba ozolanda gérant Christian Ramazani bambote tellement ebele dans la pesi bino bambote ebele bo continuer toujours ko s'abonner na chaîne na bino si info TV ya mon boss Didier Nzita vous ne serez pas déçus pour babi makambunde za na si info TV papa makaya uti ko lobake olinga ko profiter na mutu nanga mo balanda be mission nanga rata Tatiana donc
Dita na Kabinda na pesio mbote belé mwasi moko maele mwasi nzambe mwasi donc azana ben président na ya chaka ba couleur Tatiana na pesio mbote ngwana Dita donc na bosanité vient na ngape na Kabinda kuna donc ya simolo wao donc na pesio mbote belé l'autre nini Bambote belé aussi na yo yambala na nyangara bambote tellement belé les tirs noirs de la part de Gamos image nde makambo ba maka uti koloba olinga te komona mutu na nzela a minimiser to a dénigrer musala na yo théâtre ubanda yango kala banda théâtre vraiment kala et loko nini théâtre et apporter là yo est-ce que ozwa vraiment ba bénéfice na théâtre ko ba peke te nga pe théâtre na sa musala nga yango e futi ngai maman ti yo na no mona nga boy pozo micro zo atana yo omote po moke mutu aza makambo ana siti azala makambo be ya musala na ye tu comprends tala na lati lambe toboka et toboka mais ça va prendre monsieur ba defa ke aka defa la mbaba tu pando boite ma na ga defa bila manga na bana ba jeune fille ba jeune garçon biko ba jeune fille na ga defa lamba tenga lobio tenga na tunyo mone toboka te toboka te oyebi prix nango na éviter tali lamba la chila c'est toboka donc à part le que toboka kaka oyo bampuku donc baleki na ndao mais ezala gâté on comprend naza artiste naza la batu belé oyo na yeba na baonga ko ke defana bilamba te na ba Santiago mokonzi ya bazombo Santiago mokonzi bazombo double héros donc na batu belé na poto donc batindela nga bilamba ba Nes Makia di diata bao ba papi mayala na pena belle famille nanga ya na poto ba Mabita Tumba ba Kabibi ba Keren mwana nanga na koza saleté te na ke defa bilamba pour na ba masse belé na poto na famille qui na moko Chiglu Tumba pe en France akape moi koli akanisi petit nanga lumière esengo président wana mwana nga gumbi akanga moi koli président zoa na massa nanga Merle Menda ya na pa basala ba mokoto na Italie bon alinga za salité te alinga pete ngala ke defa et biso ke defa la semaine to balga batongi donc na ba masse belé donc jamais nga ko defa tu nous une question question on a tuno déjà répondre Gaël Tingi Mobutu Jigel Kaniki nebi ke bo Kaniki plutôt nebi ke bozali tellement belé bozolanda papa makaya nzonzing bino mo boma to ba producteur bazala sous-te ou bien bo froda na bino na monde kaya net osali moi théâtre ou froda na net comment net ezala combien futa ba net yo zela net yo futa ma combien na boto ba mamnyoso obi un vie ezala combien poko que ça 1000 sur 1000 ezala combien ba producteur bala sous-te ya ba producteur bala sous-te musale beba boyebi sogoza mutula boyo bandeno ka lo musala ngwa sogo yebi côté musale bébé là ba ya musique na ba comédien oye ba côté ba piraterie ya ba CD à part piraterie donc moment moko boye bandeko na biso ba combattant ba boya ki na bango a musala pe ekiti tango ekiti a ti ba net ye ba net ye musala pe bébé pour ba tout ba comprendre vision muke wana mbongo te ko ça la site net yo au sali site na kombo nani ko civil ou t'as dit la TV misa nona Kerna TV o mate siko nana ko tala muninga oui ata muta ko tala muninga tango sala site en vision ya comment or que site po banda ko futa yo mbongo zo ebele fo po bimisa mbongo ya ebele siko bango nyonso ko komika ba TV do na waturu musale bebi na mbala mo mais bo regretta pe banzonzing nga na regretta kanzonzing te pourquoi na ebike boulot ezada na nzoto nanga to solo la kana vie nanga Remi Kilola na Major Zolo na vie nanga nani Égide de les faire
donc kalaté donc makambo et bonga na kanti bo mona kamambo ko zala bien biso tozo prier na ngeze loko to regretter te mais tout là pour ça ko regretter moi ne on comprend mais ça to sepelaka atende boulot comme bona minute toyembi papa Makaya azali pe président ya groupe ne do photo le bé membre groupe na quoi to beti masolo ya théâtre to beta pe moi li solo muke ya groupe na ye malgré tozo chité to comme na biso vraiment ba Blaise Chituka Blaise Chituka beau frère we toi la PC ba mbote na bo sainte ba Malou de Vendôme donc ba pire ndeko na ngai leki na ngai camarade na ngai double héros nzambe ya ba zombo donc konza ba zombo donc Santiago la PC mbote pas ali donc bino to zala bien confinement kaka botindela nga mbonga mukena kendo kozongisa sous passeport na joie de ana bela kuna to fanda la bino donc mois 3 mois wana batu vraiment mona tangia ba Chituka wana ba Blaise Chituka bato penza ba saki fort ba fonctionner na zo visa pona koma pa bela mais confinement et kangi botinda moi la wana mutu na ngai donc batu na ngai nyonso bobi idéologie na biso wana na zonga susu ba ko bongisa bora ngwana donc ko sala nga bien quoi Malou de Vendôme donc moi la roneya na bandela susu ba masolo quoi pona ko vumvula kuna na bosa où tu te viens na DDK service mutu munene patron ya service DDK wa likonzi ya paro ya DDK bon ya likonzi pe la pese mbote boss na biso bubuli yondela le DDK ni alba makayo keluki mais vieux po keluka kati keluka mabe ya nono nakasila ya Claudine nakasila ya nono palila mama okeluka donc bokeluka kanga pe na keluki nanga mwana pa keluki nga keluki te mama kana no salté na ebiti so esili mamu okeluki na keluki dandimika kandi na lobaki to beta pe moi lisolo muke ya groupe na yo groupe déjà groupe ezo le kande ni évolution ya groupe malgré ba confinement bozo sande ni ba théâtre ezo le kate ou bozo sa Micheli Songania pe tunenga question yo donc bazami mina batu nanga ba Santiago le groupe est bien. Le groupe na minute est bien. Tout ça ba mambo ceux qui sili. Tout cas à Brazzaville et pas ya boss du 15 au 15. Là qui ne ba spectacle kuna mwandamba acteur nanga ndamba acteur ya Christian Petit. Tout qui ne musala kuna donc na compte ya musala kaka quoi. On comprendre? Pas Makaya. Pas Makaya, n'engena tuna, artiste et comédien. Est-ce que bolingo pende zala pende so? Oui, bolingo zalaka, bolingo zalaka po neti ngambo na bolingo makasi na bango tout. Bolingo yembe bote. Yembe boyane. Kaya rola tsara mbebo mena motema bolinga na vinote. Afotu na bango neti nga bolingo na bango nyonso. Ba mo ko be anga pe kutu do grand-père bozi ana donc j'ai bozi na bango théâtre c'est moi na problème na mutute na kapé na jaloux na mutute ozui nga ba na bolonté loba ndo ko tanga ntsongonya mais ce pour que place mo bandu beta ntsongonya makana bo ya na ngopaka ba ya yebisanga ka to bat bekenda kinga kati ko zo ba enveloppe yupo zalaka makaya za kombo ti bona zo enveloppe ti question bazolanda olingo tuna mutu question faut vérifier otala ki après otuni mutu kena tuni pour na confirmation pas non pour na za na question na bona ki n'était pas na sala ka ba bien enveloppe wana créer tellement ba problème yango esala ke ba artiste et comédien ba koma mwambutu ba msusu ba komi ko bela ba bi ba poison pe koti na kati ba poison ni so pe partage ya mbongo na biloko bozo
na mabotu na ba question tuni o monike o ezana ngo normal o te mamoko yelenga ete o te ezama normal te ko salama te enveloppe eza okanga mabo yo fungoli bomoni mbongo na yo o tie na poche poison siko ya nini poison ba ko tia poison par rapport à quoi ba ko sala yo nini yo comédie ozano politicien te ba sala nini ya babilobela lo bakaka ya pamba comédien nani congolais Congo ya mboka na biso mais to lingi mboka na biso te to lingani pété biso ba congolais vous comprenez mkoto ko longola kaka makambo na kanisi na bambeli yo na kanisi yo te o mona dongo oh donc mutu nyonso o mona dongi donc o mona te o eloko ni côté libiso vous comprenez. Voilà, Daron, chérie, Marie Vangou na France, na peso bambo tebe parce que je sais que vous allez brancher ma casse aux Hollandais si Info TV. Pas ma dernière question, photo clôturée na biso. Aux icônes, yambo cannabis, aux grand artiste. Donc normalement faut ça na bateau balanda ko na sima bateau bazana posa ba koma netiyo. Ba obana posa balanda lokolo un jour ba ko ko papa makaya. Conseil nini ko ko pesa ba onzela nini balanda po ba koma pendenge papa makaya. Oze belé basé belé ngana tia na sunga bango na belé ti le na continue kaka côté ya baleki bazo ya sima atoza mukolo soko ya ko kutanga ngana za déjà kaka vie na yo. Tu comprends? Neti ba bidi c'est mon vieux. Meta yaki na monda ngonga dana ko bizalele ngane na teyi. Et puis en tout cas vêtements pas bunga na te. Ada na ngola. Na ebisi tala mambo kindiki boy bidi na bima. Petit na ngayo liboto, enani liboto te nani ki peka ki mwana na donc na ba mwana nga kute liboto asala pa na nga masala groupe ne ya bana mike qui pega terre na ye metanga te na tala o ezala ka boye petit la discipline o ya ka boye aussi ba vie de loin je me suis retourné est-ce que tu ofanda tant na makaya bofanda na makaya ko expliquer oti le no mona vie de loin ngape na zwata ya ko expliquer ata leki na ngata la boye o soki tembe na bato bazali meko na bango babengi ozui sudiata ni brevi sudiata te bo mulika sudiata mbala moka bimi na contribua et belé pepa na ye leki na nga vraiment na ka fan na yo na lia ko makasi ya sudiata o vie sepila na nga ko na sepila kana yo travailler ka bien pa ya pas zigura vie merci conseil na te ba conseil lelo yo wana zawana comprends donc basé belé moi to ando kotanga ezate po batusu ba bomona lokola polémique ngamona na groupe nani papa Jonker ola ngala zana paré na ya mariage na ye paré pe ya groupe na ye loko zana gishaso mo ba blongo sito sala na gishaso na biso ko landa mbabula chauffer tu comprends nga na tufaka mutute na mtu ayi pemena obe mutapesi nga kasi na te fo joindre bo dona suka na fo zeloko soko bimite balokayo ezala bana musuto joa na bango bobetane bo mbala moko mutabimili bela si bloka ya poto blok musuto sala na Kilimanjaro momio to joane nani Orange petit mo apembe bo Orange akende ya poto mais le quoi jouer kala bambi akabi surtout fongoli ba jet tout pesa ba passe petit va se retrouver tu comprends on a le ballon la Ligue 12D la vérité tu comprends ata ba Koko Tamba na pesi Koko Tamba mbote pas en France Koko Tamba ngana bosanyote le bande obosana nga donc Koko Tamba ya yo ngwana donc bayebi ngana kangela tu jeté mutuna ngai les grands producteurs me confia Didier me confia ya yo pembo tangwana donc to solaki na Tamba lobia cela na Tamba donc OK donc nakangela mutu jeté tala ta place na ofanda pas ya boss kosia na pas junior kosi les boss ya HP na sola bien donc na koya na ngawa na kimina makelela bana lali wa 4 jours 5 jours vous comprenez boss junior kosi akofandisa nga bien et puis toza na superviseur na biso donc
Eli Akamba. Donc nakuta Gérate nakuta ye donc ba yambanga bien pour na bien na batu ko banda tiboma. Hein? Demonte Mukonda. Le ba question batu nanga. Le pe kala ta Suède ndé musika pona que ma lili. Moi ya fioti ngoma mbote na yangwana na Suède. Demonte Mukonda Yvon Bigogo. Ya Landu donc midi pe la piombote donc ngana tuna ona ngana na sisi émission te plus micro za nga motu na te motu na émission te po micro motu na question te micro za yanga yi papa makaya falongwa tala app ndazo bima pesi artiste retard bo sebi ke mwana non na formation papa président Makaya question non papa Makaya président Makaya posa président papa Makaya na président na hôtel. Mais vous avez posé l'orchestre, non? Le président a Fachi. Ah, moi, question à tout que répondre tes conseils pour la jeune talent au bob na posa pas comme maloko là yo. Au petit conseil te yo lobby. Na l'addition bateau nanu. Que wana pesa bango ba conseil en coulisses ça entre bon ce qu'on pesa on a micro. Quand on pesa na micro ya si info TV pour na ba o ba to ba posa pas comme maloko là. Conseil pesa ma bongo te. Conseil pesa ma bongo te. Faut la payer na muto na monique azape a komi kitisa. Donc toi là pour ça papa Makaya pour un conseil pour ça payer na ko pesa au conseil. Ba yebi batapoto kutu to yo papa ya batapoto me bango ba yebi ba yo ravi na zoya. Hein? Batu boye ba ka tala net mikolo to fouler le bino Delta Force. Yebi Delta Force? Yebi hein? Ah. Moi na poto to bambie komba King Jaquette à danser. Hein? Il y a puta donc jaquette avec au moins Delta Force ni abimi. Ndazana si mot de la fin. Zela tozana simisé. Simza kina so bamboka nino bakimpango. Vous comprenez? Mais ngana kina kimpango na kekuti na kimpango. Obiga na zoye. Na zoa simisé na ya na ye. Bon mabe na sikuwa Makaya za. Mtabi mabete. Vous m'avez papa Makaya. Non na bandolo basiko ba vérité nyonso, maman asala ba comédien. Nazwa batu la mema bango pa tata na Naomi Kundieku na Mbanza Kongo na mimba comédie kuna bazonga na biloko na bana mbongo pe soki batu mso nga kanga clé vous comprenez akutela boss Kundieku donc batu ba sepela ba mona Naomi Kundieku ba sepela na pesi ya Naomi mbote paza na mikili kuna ipaza lidongo nga kangela batu GT awa na ebite so mutaliboso. Comprenez, fidèles internautes, les abonnés de CIinfo TV. Comprenez que Tozaki Bongo na président Makaya, Lina Benye papa Makaya. Tozaki Bongo na papa Makaya. Donc na papa saint na ye to beti peda masolo et to beti masolo na ye pour comprendre vraiment théâtre place nini ezali. Donc artiste et comédien na biso meka un peu ko bongisa. Théâtre ezokende wapi to beti masolo na ye pour comprendre. Donc restez car branché, bo s'abonner massivement, bo s'abonner, bo inviter oh non ba s'abonner massivement na CIinfo TV ya boss Didier Ntita. Donc boss moro donc ya cool ba boss aboye bazalate. Donc boss also là na je ne sais pas comment boss also na travailler na donc on dirait qu'à ba porte. Donc tu n'auras même pas l'idée ba boss aboye faut ça ka Didier Ntita. C'était un grand plaisir de recevoir yo papa Makaya. Merci pour la disponibilité na malgré on dit ma ki koza na biso. Merci. Donc fidèles internautes comprenez kaka ndenge Nese bino tozali awa na Flat Hotel HP chez Bob Junior Cosimote ma maman Lina Beauté. Donc toi na biso musika te na veni Makanza numéro 10 bis na quartier Kimbangu commune na Kala musolo ngozo biso mobimba obenka na plus 33 60 53 84 622 plus 33 60 54 84 322. Mama Kaya mituka bango pezali ba ozot na aéroport ba comme soti na site ko ozopeti na lufu donc plus no so zalaka yo so benka na numéro o no wa mobimba ba ozot ba comme soti na fa tellement donc ya boye na kin
te non ezala te non namona te faut qu'on y a découvrir ce ezandeni pas makaya to kuna le grand Gérard Eli Akamba il y a superviseur le grand Gérard junior Tupac Mianda pour linga 4 trésor te Tupac Mianda Tupac Mianda, le grand Gérard d'or. Oui bien. Bambo de Bélé. Naebi azamoulaï mobala pembe. Ah Gérard Sogo yepe na ba mamuso mati sona lipeko mati mbaboko okomo tout ça ma kono c'est. Pas quand il y a dédicace na mot de la fin. Ouais, OK, moi dédicace à Waizana on peut belete. Ah nande batu mutu abate belé ndenge nazawa nga makaya mawa. Na pesi Joël Mouyaya Mbote na France Pazali Joël Mouyaya na pesi Mbote belé mikolo foko tindela encore de ma Joël wala ba belle sœur jolie de Gracia jolie de Gracia donc bango kuna baza vraiment ba Santiago double héros tuna kasi yolo ba yo héros osala nini héros ngo mais Santiago Konza bazombo abikisa bana soki combien boye biango hein na mboka na bino baya ba filma oya yo ba filma wapi kaka wonga double héros ya Santiago bomona na bosanité Songani hein Misha Songani donc na pesio mbote pa bozali Malou de Vendôme na pesio mbote na bosanité beau frère nanga Tatu wetu au donc na zongeli susu na yo Tatu Chituka hein Blaise Chituka LBG Tatu Chituka na pression mbote pe ezali en tout cas ndeka na lobaki ba confirmer si na bongisa ba makambu na obeta tour kuna mboka na bino bosala nga mama solo wana donc na pe mbote na ba onyo su balinga kanga na manguto ko lobate po makambo ezo continuer donc na bosanité zana tala mutu moso ko lobolo banona po bakomona Léo Odimba ndeko nanga moko ya Naziré na pesio mbote bana nyoso Naziré pe balanda na pesi mbote Léo Odimba donc mon frère quand mon moniteur mon journaliste a bandi déjà que na ka que belek bon na pas maladie mais na koko manifester en côté bon eza ngai na d'autres ba traitement nande to sola gina yo donc Léo Dimba et salanga bien ya nakasila vraiment donc na pesio pe mbote de Monte Mukonda nani boss ba boss nyoso na bwa kaka na pe bino bambote po ba boss mususu bokomi na bino donc bata kilo mingi maboko bakte tendai na pesio mbote no pa ozali te tendai na pesio mbote siko ozali donc moi kala boss donc fona leka sumwa mikolo kuna to monana pona lia pe mbongo na okala boss boss kuchi pe na pesio mbote boss mbembo voilà fidèle internaute comme na tuna suka pa makaya to côté ma mbote bi bato apesa mbote bon na profiter mingi na boss président Simon Mfuka asala mambo ebele na de ya ebembe ya ndeko na biso Dadi Kambala donc to ko bossa na te ba mbote ebele boss Simon Mfuka on jeune ayo donc kitoko makasi donc merci mais mbala sima fo ya kava na webi sa pas patron na bino. Voilà, c'est fait un grand plaisir tozaki bongo na président Makaya lina bengi papa Makaya quoi. Donc émission qui est tellement bien abonné à Si Info TV. Donc vous inviter ba tunsu ba s'abonner massivement m'envoie bien bon donc faut son canal chaîne aussi Info TV à boss Didier Nsita. Donc boss mora sur la carré. Je vois comme ça libanga ya suka avant libanga ya Gamos image pas bi Gamos image ndé makam. Gamos mon cordon les plus préférés donc te cordon à la fois où mais la caralibanga ceux qui yo Joe Bianté te triple nationalité na kati à Paris quoi Joe Bianté te triple nationalité na kati à Paris et pourquoi pas toi mon vieux Joe na Paris donc vieux Joe vieux mora sur la bien mon vieux Joe Andra Dabambo te belé de la part de Marie Vango donc fidèle internaute on se voit à la prochaine bye bye.
Historia lisolo ya litoite o kasi ya bilili tokomona tokotala elengi monde entier. Bon, naye nanga na tembete tosala wenge na tembete wenge ezalaki lokola loisir ti e comme profession. En tout cas, la Kamwara donc makambo tolobela tolemba musique congolaise ezaki na ghetto c'est comme communautaire. Et Kiti sous donc on a plus bas niveau et comme communautaire. Il y a autre bunda po to bimsango na kata communauté, na kata ghetto, to zo disque d'or. Inshallah. Allah Akbar. Likunya et si là c'était le kunya ne pananga tina francophonie bo wo changa promesate. Na robeta ta francophonie na poto. Ata francophonie muzo na créer. Déjà kombo nous obenga sai et uti na papa Wemba. Au moni côté au tozo uta déjà. Je veux dire si aujourd'hui babenga sai c'est grâce à Nzembo ya tout le monde sai chanté par Papa Wemba que Historia avec Didier Nzita. On remercie Soussou. Ouera son roi de la forêt. O Léona Minito Didier Nako Saote ba miseno somona ba ba lobarawa. Passeport à Liboso. Ouera mtabimise la biso. Soso Liboso pa babo nanena ba fête so ba première communion. Dabo e ba ke ouera to liango soso musaka mampata mutalamba ka ba musicien o mona rana ba fiba misapina maboko na makoz. Dans les tout puissants Nzambe Mokonzi yem tasala ga ba destin e ba ke yo za journaliste. Comment que ba Dubai pa pamba ba journaliste